Mbotena biso banso balandi ya FM télévision. Merci bi pa biso bozwa mi pona kolanda tranche na bino émission na bino bolingaka mingi FM toli ya pété ndenge boyebi bino surtout toli ya pété c'est-à-dire programme epesa bino ma ba idéologie ba stratégie en tout cas pour makambo etali na biso ba décision des femmes ba situation comme la biso na vie ndenge nini ko zwa mwa makanisi yango to partager ma mukie. Mais je voulais en même temps rappeler que à travers l'émission beaucoup qui toujours comme ça la suggestion bah message bah remarque en tout cas tous allez très ouvert à travers bah numéro nabiso et allez ko circuler en bas et bah écran nabino. N'hésitez pas pour continuer à participer à l'émission nabiso et FM télévision à travers FM l'ITAPT tous awana ndribuba soboyebi et toli ya pété ezalakate soki le pasteur John Azate. Ce pasteur John Azate toli ya pété ezalakate. Voilà pourquoi nakoyambaye déjà aza nangai na plateau awa ya FM télévision. Pasteur John mbote nayo. Mbote mon frère Lionel. Bonne santé. Kuna base Dieu bon. Très bien Dieu bon. To profiter que pesa mbote na badne surtout ba soutenir la biso na ba fani surtout ya pasteur John, j'espère qu'il y a souka beaucoup de biscuits naïe à couper c'est bien numéro na contact dans ça d'habitude. Alors pasteur John le lot toujours le balikambo itali réconciliation. Yango ezali maman likambo et ça ko tunsabi sur na niveau ma bote na biso na niveau ba famille na niveau musala même na église en tout cas besoin de réconciliation en ezali. Alors motuna liboso pasteur John Nintori ko kanga par réconciliation boyokani entre bateaux. Bon, on le dit bien réconciliation nos oloba ezalaka nangome la plupart ba respecta ngo penza ndenge senga milité. Oko sala pe attention o ko se réconcilier na mutu oyo déjà o beteke libaku etikale na likolo libela. Oyebi ezalika mususu sali mutu tika ekende bongo ki yosu ko se réconcilier ndo tumule su makala mo ya moto mususu pe tango ko se réconcilier ezongi su normal pe zongi na affection ko likakutu ndenge za ezalaki mususu boko se réconcilier alimbisi na yo maningisi ko ningo pembe na ete pour comme l'occasion de shit et peut-être ça comprendre yango moni na tout et pour tout ndeko nanga mutu tu ana berer ezana berer mususu eza fatal oyo atabo réparer baby libela na berer mususu boko bongisa oui bandimi mais yango moni pour nous baka bien qu'on se réconcilier déjà base ya makambo o même kolo mukile sengi tine ya batu bakende ke église ezande mingi réconciliation sans bitumba ya kopesa deka pour ba se réconcilier boye bateke valeur ya kundima na bino comme na niveau ni et peut-être ça on comprend qu'on se réconcilier eza bien o bible tikela biso ke bakoye babino basali ya nzambe ya malamu soki bolimbisa ni bino na bino est-ce que obi ke qu'on se réconcilier na ko limbisa ezali kamoko. Oui bien go. Ma belle tout ça la kolomuki. Pourquoi tangela rabiso ti atala kazi la tout ça la malamu bonga zongi sabiso bana na ndenge sale. Combien de batu basambe la kate bazalo na ngambo to ngambo wa satan mi basala ba dégâts o eleki somo me kolomuki la protéger bango ti lelo aboya ka satan azo bango. Pourquoi? Atala kaka souci a dégâts makambe ko ya liboso tato bazalo ko bana miki ba yebité. Omoni mwana muke sozo sakana na danger. Tango ngulu makato zo meka kotambola. Akenda ko mitika na place mususu oyo ceux qui vont surveiller tant que quoi exécuter après qu'il y a des défauts tant que quoi le repère ça va par faute ils ont rendez vous que tout ça vous voyez qui mwana et même qui habitant bola tamande pour essayer na moto mais ceux qui va par se protéger ceux qui fait ba ligne ba so battre pour que na danger tant que quoi ba nzambe pena ça malamu pas pixer ngana ndeba par ba ko bomba nga on comprend très bien parce que réconciliation et ça le ko la haute tout quand même na kolo muki la plupart ba tu ba message na nzamba comment so ga bebisi na pourquoi à se réconcilier habitude. Or, habiter ce que meseni mingi et recoute na mukolo musoko za na dego yebite et surprendre yo. Nazana lisulumu na lo bawa nazana ndeko moko boy ayibaki bible très bien. Mais azana makambe tali kanyaka mingi. Kanyaka l'action banzela weze ya chobo isengamite na corruption ba bengi na lopoto. Corruption ngo pena na banani. Ya ko sala mabe oyo et sala donc mabe na ye et déborda. So na be déborda tellement ba ye ba kena ndenge malamu soko kutane na parents ko ndimate mutu mabe. Mais tant que vous avez ma benne pe soka ozato yo ki on dit mele pe to melele mbondo so kutene malobanzan mais na acte sala ka to kana matoy dégâts to chaka tembe kutunanga na côté là mais les jours où ba beta e bal en pleine action makamba lukutana yeso kindenge ni e bal perdu bo e rupe ko zoye en pleine c'est ali se tobole cerveau kufa ça c'est réconcilier na kolomuki to kende pe to zongi pe moni ba dégâts wana
pourquoi ba tolérer que même kolom qui la mona qui tin mabe na on a limbisi posa yanga mais comme le la habitude or na c'est habitude ne ba décision za makasi na ça ko se ba peine le ki lourd yango moni ko lingaka to comme ratina niveau de réconciliation ce qui peut se di kama on ndenge ya faux aux reconnaître que na ça mabe ezala makamsu na ko katelo mangala na sa drogue drink ko mela na bibi loba loba esuyo tant on a na fandi kuite silim na ko songa te batu ba pesinga rapporter loba kini mabe tala tala so comprendre wana sonne ko senga pardon eza normal ko limisa ngamba ko pona zakina sur les effets ya drogue mais oyo penza ya voix normale surtout monsieur na conscience yo moko sala mlinga mabe merci o senti que no sala ngona copie ko la carrière batu ba tondi o lobele ba bêtise o ba mzuku tu ba kia to sengi pardon ba koyoka te babilo ko na misusu jo carol to mwana ba famille ti lelo papa na mama na bana msusu ba kota na rankine ba senga pardon ba zalaka mais o senti que o soka bongi a occupé o te po maluba luba ana essayer blesser ka etika ibongo libela malgré to senga pardon metika la faute ni to retirer les sons mais la plupart ya ko raison na baka ke to ça na boboto ya bolingo ya kolomukili ndeko nanga zela nza même to ba ko sambela sans okuta na bitumba o ko bebisa na batuto ba bebisa liyoyo ba ko sengo pardon sana oza obligé à ko réconcilier pe ko ndima pardon na bango olimbisa elonga pe na motema ndi yango to bengami soko za mosala nzambe pardon bo sambela kanzambe bo olingaka makambe ko melo malamu so ube o sala ba chantage ke ngana mwana nzambe mais okuta na bitumba mabe ba sala o te ba ko se réconcilier po zong sango na bolingo ko ezaki liboso se ko za nzambe te. Alors pasteur na linga ki to lobela pe likambu ya démarche parce que réconciliation ça lipe démarche ça dit na sala ki o mabe na reconnaître que na sala ki o mabe na bi bon na lukana se réconcilier na pasteur John et ça lipe démarche. Alors démarche ni ndako ko sala pour se réconcilier na de comme susu wa bebisa kinai. D'abord le joueur Carole mingi za culpabilité likambu sali. Likam batu misusu bazana soka sala likambu za s'en fout. Mususu akwa ko sengo pardon mo zo senti que pardon eza likolo uti na fond d'ikérité. Oyebi alobika po ba pression keneka ko se réconcilier ça ka bondeni tala ka ko comprendre ndaki mais mususu yemo ko soka fandi ala les autres tungise lo kwa kwicha masanga oyebi yango te ndena sala ke mabete na ke ko senga pardon zo comprendre na ke kana se réconcilier ata ko to kipenga ta ko bengana ngame na se dégager na profiko na sala ki on ezali on a pendé avant normal nzamba yebi mon frère na ko peso conseil moko omoni batu mingi batikena ba malheur na vie à cause ya munoko munoko na oye ko peso privilège ko zo pe ko c'est le privilège okanga libabe na vino ko c'est l'envoûtement oui bien go maloba musoko lobela mutu ndeko nanga pesa par ko blesser be bozongi c'est esimbi nango bo ça peut membre famille mais ko mona ka kwa kabela so kango kilo malgré to senge bolimi si bo se réconcilier aina payote et là qu'on a ka ko mona moni yo souvenir on ezongela ka ye malgré tout ko peso mbote bo la même ko li apesi yo yango moni il faut contrôler kama loba na chaque fois tiro kufa mon frère non c'est pas no clair batu mingi bakoti mabele babomi bango babomi batute maloba moko loba o blesser mutu sa oyeba mutu ana kende toucher soit à côté on a rankino eleki mutu ayiba imbongo suka pe comme le danger na mona makamsuno mabala mwasi akangona kindumba te makambo loba na miso batu blesser ye o atokenda ko se réconcilier chez bango motika na soni moko ko longwa te pa batu bandimaka te bako yoka ngo bayoki ne peut-être ça comprendre ndeko nangezana mobali mususa kima mwasi na bana bokama comment strict bala kasuta tikala boy likamu moko ba loba netikala libela na mutu alimbisa na elongwa na mutema mais soki avandi apesa moko bikila ona kutana kana ngona yoka na ko répéter la ngote aboya nzoto esana na makasi mais aboya ko engagement ya ko bala po makomba loba wana et soit trop na so ba no vérité yango moni makamu so to loba na vie mon frère na ko biso vérité ko se rappelle ka tebe ba bongo kende ko se réconcilier to bongisaka minoko na biso tant toza na vie et le kwana ya mingi na muto aza na avance to amoni ke muninga penda contrôler tous les 4 carats vie na moni ke aza na part na ngati ubando ba n'importe quoi or vie muto yebite utaka na nzambe kande na lobaka chaque fois na mona ba garçon misuso ba fille akula na ba famille on na quartier ba lache lamba ba tikelier batu bazo tinda ye batanga ya tanga te bikomba komba mena maloba no o ba tinda zo komba ora sala kama roba za na munoko kangama bokomi kokota tiko violer droit qui donc qui droit qui bo moto na bo bafouer likolo ndenga dépendre na bino bokomi koloba ba n'importe quoi yango yo za kabolole pona nini yango pourquoi ça la kaka boy ataba kabeli mbongo liaki loka malunga te ulinga ko chali pa mateka te pona nini pour ndaka ko la ne toko weba biloko wana tu yo fima famille na bino ko sanga bandeko musuteka awa na mona bango baloba no daspani ki pana bango sécurité ko liana nde bazana mwa mbongo tikana babilo bilo baloba or muto zolo bane mabe aza kwa être aimé lokola yo mutasala nani nzambe yango moni soki boyeba ka ba venir batu misusu nde boloba na bango bandirité bilo baloba
kaka omona mutu wana bomona ki pamba nzako akokofondre bino tina suko bomona ki mtasala bino akopesa privilège atali ki bino na mbongo te akozana kimia likambo mususu eswaka bino mais pas ne bimi pete yoma na vie maloba oyo faut contrôler ka ekoko bebisela o vie okoloka mana bamfute mate ma partir maloba no muke kango singa na kingo bebisela banzela ko negijaka mutu na vite naloba ngo pena répétaka pimela mutu mbongo bombise maloba malamu talaka soko so discuter na mutu ko ba maloba ko blessé libela tata bo réparer mais tikele lokwa deux fois cicatrice ne longi ne te so comprendre et on va le répéter musu to limbi sa remettre bossa na raté mais ala bongo non oko sala nga mabe mon frère bina ko sala mabe o limbi sanga to na limbi sa ne pas que so na munyo likamangwe longwe na ko seka mena modèle on zaka na ngone bande tende na so panza ka droit kizeni po o lo bana nga déjà tikala défaut na limbi so pona muto mukili me makamu nyonso na yebi kota batu nyonso na kozana tranquille mais so na moni yo na ndosolo kana tutoka nga bagarde mais pasteur ba ko limbi c'est un peu ko bossana est-ce que mutakolo mon frère ko limbi sa ko bossana wana ka ko bossanité wana ka ya kolo mukili ou bien tatana mwana ou bien moi sina mobile mais pamba boira calamité to be réconciliation pe na niveau ba famille mais na zoni mam ke sima na démarche na lobaki pour na ba ko la réconciliation c'est très important ba de ko beli bazotuna mituna presque na sens wana alors ba titi ni faut ko za na on se ko lingo se réconcilier na mutu ba muso au monde est passé à ça qui m'a bien mais c'est que ne ko se réconcilier na mutu wana fier lo lendo ya sina zo lo bate ba tonande ba mona basiko atali na nukara mutu ba bebana kina ikwanti coin ako souvenga nani na venir ngabo na lukaka lipa na za bagarre na ko se réconcilier na ebima ki bimi d'abord on s'en fout on comprend ako kenenge pa itende ba tona nzamba imilaka bango na suka okotikala na mbongo masambiso na likambo moko o muto kutazanga tina mwana ngo pete yango mwana so ba likambo nanga bien mon frère ba démarche ça d'abord faut tikaka na culpabilité vivaka mingi na frein koleka vitesse pour umila na vie so zo vivre mingi na vitesse sans frein okokufa avant vivaka mingi na frein pour frein déjà sécurité à maloma muke hotelemi merci on baba te na déborder na freiner na ko sauter ni na loba mabe yango moi na vie bato ba kengela munoko ba mona bolamu ata batanga te pourquoi malamu na bango ko tambola na munoko malamu et pesa bango ba piste ba sunga bango comme si ba bomisa eloko pa mutu ba kabela batu ba mbongo tellement ba loba makambo e blessa batu batika batu ba défaut ba kenda ti ba zonga ko rembourser bango et comme na edaye ya mazong selanga rien o edaye molo ba nini o ezokisa ipota oro kende ko se réconcilier pe rien ne te so comprendre surtout bato bazaka na mbongo ba loba ba n'importe quoi oro yebite e bembera mukolo kufa yo moko te posa ki na mbongo ko mema yo kaka bongo ki ko mitinga na cercueil na cimetière nanga bien na mona rappel na bato mingi bana ba voyage ya libanda soka tomboki na mama bota ya lobela ki ba n'importe quoi po yenda depana mama ko mako dépendre na yi bo lamu mama bombe banda bo mwana chako na age comme na ntina ba poto aye bakate lokwa nazo pesa bango mbongo na koloba n'importe quoi mutoko kenange pai azate na mona mususu we mwana mobali mageto dépendre na oyaya tanga a terminer moi si na liboso lobele na dignité pour moi ça se pèse valeur qui mobile nanga vie yoko gangle na miso moi si te gangle na makamu susu na ngombe tali makamu sambwisa wana botika la bino mi bale pesa singa famille ben na kata na ka te mais na miso moi sur le belali kino mabe poka belaki mbongo yenda bomba kama sina mbongo na yo tanga azo zo pour na fait pas de faiblesse mais tanga azo kende azo commission nemi poko zo humilier devant moi sina nanga ne te so comprendre ate ko réconcilier ne ko se réconcilier na sima mon frère na lo bana yo omoni eloko tout ezo bebse lelo mokileza kane na zolo baba na ebite audace ngwe utibiso wapi ba film total aka ba biloko ba libanda ba payande comme si biso boy ou bien comment okomona mutu penda zo répondre papa na ema bena miso batu ne te so comprendre il s'en fout pourquoi à l'équipe papa na mbongo asombi ndaku papa ko lisa na kikuku amoni papa pamba on remarque papa tango ba aboni kongo kenanga wapi na batu ba pesi raison pour battre so meko tia doute ba apimeli ba mbongo voilà on se comprend biloko wana tout et yaka nango na mona mundeko mususu yokanga bien na miso mwasi na ye azoko humilier ba bokula mwasi mususu azo finga mwasi na miso ba locataire na lokota yo sina façonna yo sa mwasi lo balelo biloko wana tout ata mama botelo bana so bane mingi bo zo si c'est valer oro réconcilier o bando réconcilier moko ya likolo so zana ba posa ndoto posa obimane na butu no ko sa ko bari amike ato bimisi $5,000 ubambi na mesa tant que sengi pardon tena mabolo bilaka ye pardon moko sincère yango na lo tant que sengi pardon te na mabenyo so lo bilaka ye akotika kozana kimia te pour mingi ba somba ka réconciliation na mbongo na kabile $5,000 akobosana azimbongo mais il faut yana idée
Vous me pimez la mbongo yaka senge ba pardon centrique à reconnaître erreur salanga comme ça vous allez bien. De mon bloc de réconciliation oh mon frère na l'église peut simbaraté. Na mona pasteur mususu na pasteur mususu ba bebana. Justement parce que pasteur ont anticipé que ça qui m'ont tourné ça ko na sima na linga un peu tout le pasteur. En tout cas tout le monde appelle pasteur au bazali censé que peut causer la exemplaire et pas ba fidèle avec l'église na bango ba na nzambe mais bango moko en tout cas bango côté biso makamususu pasteur au supporter ba pasteur entre bango na bango ko soit na ko boka na malonga est-ce que bango pe bazali concerné na sujet tout le likambo ta di réconciliation concerné. Oh, la plupart batu bango ko pratiquer mo makasi eza bango po ba benga mapona yango. Un mosali ya nzambe sa tentation aux dignités. Na ba no vérité. Vraiment mosali ya nzambe faut kutana ba université coup dire. Il faut les kana ba débat open do tali na vie que indelinga ba mbela yo zemi moko ndimate. Woko nanga très bien. Mutu musudi ko la un a créé là au dossier a poata ngo pe panzana batu ba pesi ngo réseau menzo za lokuta. Kandi ba saka Joseph na teni na yowana. Tant que Joseph batikala na teni ayina kama sia Potiphar te ezala ki moko ya banzele mais mais comme un objectif nzamba côté atie la ki ezala ti ba obstacle nzamba o ti yango bien mutuloko langa okosela nga makambo kosa te ofingo kosa te na mona kaka eza moko ya makambo ezo memanga ti objectif nzela nanga na benga mabongo na kozala bongo tina ndenge nzamba memelinga yango moni vrai mosala nzambe soki bo bebani bo réconcilier te faux mais est-ce que réconciliation c'est ya basala nzambe ba soini na espace public ba moni ngo na ba réseaux sociaux ba talia ko swana na espace public il y a bien il y a sincère ça ka ndenge nini parce que yo kasi ko nga ko swana na ba espace public eza boy so ko za vrai mosala nzambe muninga finga lobi loba garder silence ko loba iot bima baba bima loko azoboyo kité soko leki na cher te yaka makamba bolingo na nzambe okutikele makala moto na mutu lelo ba ko pese réseau et asambwisi ya lobité seka sala kango ya solo au fil à mesure mikoloze leka mutu azoka liloba na nzambe na koma na maturité ko yeba makamba nzambe na ya malam akotimbla ki oza ki blabla ndaza na faute wa fanda kinye a répondre ki lokwa sagesse ki mukolo nete so comprendre o monte kolo muki a répondre ka sata penzati silence na ye ilobela ka sata ebele nete so comprendre mon frère je te dis devant Dieu moi na vie conseil gratuit soko za innocent na likambo ko tiango kate soki muta répondre alobi non a ozongisi b yeba yango mais d'après la likambo personnalité mutu na dignité à passer on va somba mutu a dignité nda répondre kate na ko sa ote patron ko olanda muyibi te patron bakangila ke muyibi somo ni patron landi muyibi piaker nete so comprendre soko moni mo sali so moi ce somme donc quand la patron sur pas ça tes patron la kakatia keti baba ana landa keti ana pour ana tenter un patron bakangela patron de muyibi ndimanga na soko sote tala ezana ba l'homme se foyer est-ce que yebi que une autorité devant discours ami sabatu na place publique la ta sapata basingate pour ce que fungwami elongwe comme indice nana ko kitaka na yemoka hotel magumbama acha masoko likolo pakangela se exact et puis ça filme n'était ça comprendre devant place publique à la ta sapatu ça fermé pour ça n'indicité oui bien go na so peso ko nini bien na interview so ka fa na kacha bureau to na place bazo tu naenda kulata sapata ba singa pour wana ezaka moko boy ndeko na loba nyama kamususu kibo konzi ba prena kango ba laksa mutu komaneti mosala nzambe ate amaka déjà na ba université akudiro aleka na trotia na ba wenzela ba balabala nzambe afa commission tina place ko publier de fa ba tu pas peso raison il faut yemo kwa nika yo na kota molili il faut leka na ko chola ma na mona bateye bateye na ba wenze ba wolelo kwa muyibi bisenga enzale tungisi akakotala ngota bazoka ba supporter so ba wololo na match po katinzadi kotala bangota tana no match ni zo memangati suka na kocha bitote o meta ka kokata kinzadi ba wololo tango kocha bi ba betere su maboko na suka ba memio jora malunga ye ma yake ne pai ezate no kata kinzadi na premier comme yembelo même nya vindengeza soko sale loko wana ba koyembela yo ndimanga ba sale nzamba lelo na kosa ote na yebite na lo ba ya vrai mais motema o ba komi nango ya pepele eza ba komi ba kotisi tricherie ndeko nanga no c'est là on va au moment na football la yebisi yo var nene un vrai mosala nzambe ko kutana makambo sans o répondre te attitude na yo na kimia na yo nzambe mtako répondre na place na bango mais parce que ngana tout monde mtuno ki atane ti yope ndo sa bongo bat balanda ka webele mposo yo ki so moko so betama na kombo na yo kezamba kama lokuta parce que o vona kimia ti wa na kati yo kutute na zaka église mo be kala va ke église na zeko na sambira lelo kala fimo ana lo ba fiangwa yebi
bakosela makambo na bimana fi wana azali lokwa pembe lokwa métis ndeko na bango yondanga bien bazali na compagnie moko ya mbongo bazonga out en charge na kenda kolia chaque pokwa olandinga bien mon frère mais l'église on ba moni benzo ande frère moko za l'église na bisando beta sente banda olingai so lokwa ba moni ngana bango tatu na zakanga orge ende timtu moko boye bakancho kwa netike balingi selinga ye ndeko na ba no clair toko ya veiller bo toko ya église kaka molimo impudicité zaliawa te comme ya pasteur John tambola ne kenge comment zo suyer église nzambe ngana wote ba ki conscience nangezo reprocher nga na rien na zo suyer église nani et comme tu n'es pas responsable ba uta ka soki wa pitan ba zo côté ba zo ba nini nzamba laksinga molimo ko beza na répondre bango ni io Dieu m'entend parler na ba kana sa mutema kete ba uta mbana nzamba lokuta so ba tamaki na nzamba vrai nzamba na sona ngepsa boke bokoseli muto makambo lokwa pe basaki ma ba ene na ndenge ya molimo po ba yedi nzambe avanga ngana za kwa simple intercesseur mwena loba io exactement le kutana bango na tellement tena se justifier pour se justifier ezanil ngamo conscience nangezo funda ke olaninga bien ngamo conscience nangezo funda ke na sali yango te o ba loba oneza lokuta tina suka ba pesa ngana so babité ba ko découvrir vérité ba bia pasta frère John limbisa ozapenda nzambe to kosela opamba pour répondre te et cela taba 6 mois chaque fois to akizaka yoneti muto sali mabe ngana bi nzambe moko témoin na pas occupé binote pour nabike bozaki à côté mais pasteur justement pour les kambana ka zolo bela ya ko réagir te mais tout moni mukilipe comme mabe makasi ya na ba système ba sex tap na ba réseaux sociaux parce que ba committee ba bimse leona vidéo wala pas ko ba te vidéo nanga okobunga te soke zanga so ba trick mon frère nazo yokanga non mona te ba zumutu na yo bakati balati yango ni mo babambi ba ele kana ba réseaux sociaux biele tala même na ba misu ba ko défendre na ba chaîne ba mindele ke botala ba kosi za montage ba sala ki boete mon frère ngaso ina sa eloko te o ato lobiti na sana za conscience tranquille vo menzamba justifier lenga kinga mo na lo balobana man kwa kizengi so ko moni be change ko mi o lobia zongi c'est que ba yebani ba salaki e bimi ba ko mo kena buzo et puis na ba na binoni makamusu super nzamba zo livrer ba tumsilo kwa Saul webi Saul Saul abwaka makina nzambe milimo bando tungisa Saul ezaki ya satana te nzambe moka chaki contradictoire na muto ya Saul erbe comme komisela ko la jité fa kuta na mosela nzamba bengi sika frère lokwa ba David soka yembi azuki kimia et bela basali lelo tellement bazo sala mabe na ko bata mabazo kosa na ko nzambe bandimi ba ebité et tungisi bango na molimo nzambe comme si mo bilo balo ba tu maboma tant to soka neboye boko kama na oyeba kite ebimi o alobi 1 o kuna bimisi 3 o akia bimisi 6 bozo mona kala kwa ba théâtre na TV makambo za sérieux on zo kama na 6 mois changa maboko nzoka zakana makambo boy moni pona biso vérité nzamba tungisi mutu na bango bakomi biloba loba o so bazaki ya frère na lisuma zaka lokole yaki lokwa parasite bandiminde batantaka ba pasteur andaka kenda fandi ta bino seigneur ero to loba biloba loba yakenda na silence ko fuka manzambe limbisa koma oyebani singa liboso abatu na kwena mbeba oy nzambe nanga sala pardon ne to molaki basala nzambe msusu akala après abimi na TV ya kosala ta msu 6 mois alobaka te olandika mon frère mukolo ko leka zo beta lisolo na lokole mutu msusu ami poati pour se dégager le loté apengwi na tongo na biso na pembi yokelo ko msusu pour moi que makambo comme différent comment yo musali ya nzambe oza moyembi osali clip ya nzembo o chambetu sa ko lax olo bat kambo sali ke mimaki no hôpital o cheli mbetu na ninyo zona mkana tongo ze manzembo nzambe na Benoît o lax mbetu olalaka signe impudicité tu ko lax ke na la na mbetu kitoko boyawa banzembo to yebebi emba na ba santé te ka kisala succès ba coupe bulo ba ekenda wapi zoka musique diminuer volume mona ke kwa nzembo ya musique ba wenge kolata ba veste mbetu azo changer champagne na mbetu ndeko na ko sauter parce que on a problème ça ba réalisateur te to musicien ba réalisateur te yo moko kolo clip ozo sala clip ko ba kina sala nini pese pesa nan soko yepo na nzambe ndeko na fungulo vrai ebela ba campagne bazi kombo na bango batindiki munene ya yosu ba tiena kwa eloko muka mukie or mutako sa miracle oya mukie comment bolingi lokumu koleka koleloko ndeko na bano polele ba Paul baloba ba kumisa bien ngaite afu kama lobi na nzambe te mais lelo bato bandima te mingi bazu gloire nzambe akumu kolinga bandimi bato se makasi koleka nzambe na bano polele muso mona soko sakena dejo na lifelo ozomona bango te ba boteli gloire nzambe ndeko nanga okomona mondimi soko moni mosala nzambe abombi cigarette na masanga mais côté bato bazata azomela azobanga mondimi mosala nzambe koleka nzambe pourquoi parce que la mi pesi autorité na place nzamba zui je te dis avec amour bandimi belé bazo batek bakomo ki na idolâtrie bakomo ko kumisa bato kwa bikeko
na so ko sauté na ba passer misusu bandimi na bango ikomaka nzambe ya pasteur boye na ba collaborateur o ba banda na ye to yemuka façonner bango ba yeba nzambe apesa ka bango honneur liboso ba tuté kaka so ba komi na kugu na ngolo ah osala ki bien au travail ki bien or na miso ba tu faut le matin ministère ba benga kinga metala ba tunanga to zabiso nyos au moins to za ba responsable l'église to zabiso nyos ba yedi ke o titulaire kolongwa ote kabola ba responsabilité na ba tu misusu pour charger église c'est la moi pété n'était sans comprendre. Merci pasteur après donc kenasuka moi ba to so ba mituna ba ndeko ba wana na bisu ba téléspectateurs ndeko moi tunya ngaye ba parce que ça fait trop fort zo peut ça ba référence biblique histoire la Bible ngaki ndeko ngaka ye ba tuni est-ce que ça a vraiment pasteur à solo tu ça a ande ba benga kayo te ngai na pasteur te na pe frère te na za ona lobaka oya yebi o classinga na place olingi na ko le mo so faut mi classer au na catégorie na ko se faire justifier te mo lambi jama komisa biloko soki ba leli te mo le ndako loba lambi bientôt mabe ponga biloko na ngeza la mabe za la malamu na ko boya ngote za yanga yonde mo le yo yeba mungu ko kato te e bela ki mabe to na changer goût comment bango balambi na sauce et tout linga na lambi ka bouillon ba to weleli biloko bata malade esenga tomate te sinon te bako sanza to la petit ça pour na bata malade. Merci pasteur en tout cas to karango lelo que toli a pété programme na bino ouais les canaux FM télévision et ça pour na ba malade en tout cas bato luka ba orientation ba guérison puisque le de sur le bela réconciliation puisque tout le monde qui nasuka message yande comme ça comme biso à lobby lié bazali famille mais ba kabwana ba sala ba te belé ba sola kate o ba ndemsu ba kinna maman msu ba kinna papa mais so ka besoin wana ya ko se réconcilier na kamusus akobanda ndenge nini na tuni ça facile azo ka ba démarche ki nana avant na kende kuna akeno na ba kango bazana bango côté moko abandi ko convaincre bango na maloba ten to za famille to ko bana ti wapi to botama na mutu moko marqué tout tala so ka convaincre ba oya kana ye mukulu ba ko yokana bango tu ba sangani ata bango ba boyme na ba moyen na ye amema bango ti pa ba ninga ba yokana alo ba te to ye ko mikitana ndenge vrai tala ata bakotika la kosilika kofinga bien na sima profik boya ki bosali première pana miso nzambe bo akité boza so na problème te po bofungoli mitema bolobi c'est sembo et loko wana ezangi na Congo mon frère nazo mano chaque fois même population ba konze belé faut ba se réconcilier na population population ça na la vérité ba konze belé faut ba réconcilier na population ba trahir biso trop to bimi ba to bazaki yendi to kufeli na ba famille to koti na hôpital mabale kabwani or mobile aza compétent mais musala sala ka bafuta ke mabe pona ndenge ba pesa ba privilège na ba peba nyoko la biso bango ba kotomba na ba jipi bandaku baloba te ce que manifestation ya wa ba marche ba bimisi peuple tamba comme kuna na biro na bango ka ba voix ba na lingala batangi ba komba barabara po boza souci boy ba ki bazama na mboka er ba koleka na poste ba fani ba toxi français ba pesi ba pa lokumu na français ba tinike bino ba gros mo po boko rolanda bango te tuyebi bango so lingwe ba cheche méchant au côté la wapi numéro les cas surtout bazo benga lokwa ba benga no kwa mbwa ko senga so kini na ba no polele ba congolais pe ba kizeng ba mona ranyo so pam tala faut dire pas congolais te izaka ndeko nanga nzalele sa mtu nyoso ngamu komsu na lia bikedi na ndima te na ndika kolone tinga na tagi tata na miyo kimao na lobi baninga bazana lelo baninga ajino na poto ba osa ba avion yoso tambo sa no ndoto bitambo atamba pa bandeko luka fufu yo muto ndenge nini faut inanga te difficulté traka na lia loso mwana locataire bachelie loso na soupa pam mwana bandi minusi kanga bitala gashi natali mwana zobeta luti likwa sa ndule dru ateka kiki ta mwana tena chebo yakanti noko benge aya yambira zo simba litama nzoko na kanisa salutu yambangu apena zili tumona bwaki na pandi pona kosa baninga nde batrairi ye nzoko nde mukola dundi biloko aboye to se pena mboko non faut que yeba penda non bano polele ndeko kotonda na Congo comme Alix sardine na pamba na sike comme lokwa mutu budget uzobe bise colonne sardine na lo banoma kama mike mboko nde monanga yo mweso na tali pasi mususu abatu na tala kaka nzambe sala yo mwenga na chichara mutu langu ete mususu babata mina sa kuiti pona kokima biyo ma vie atali agi soni ko tala matoi kimena na miso abatu ba wolola e vraiment tambo na kuito nde mutakoti na sa droga zoka nyoso na matoi te
ça a une vie. En tout cas, le message est ça. Et bien, les pasteurs, malheureusement, tous ont pris Nathan. Ils ont obligé de ça, mais tous ont en tout cas sujet à réconciliation. Et pour nous ça, au lieu de réconciliation au niveau de la famille, au lieu de milieu professionnel, même les politiciens interpellés, bango ba se réconcilier le peuple. Mais ils ont la réconciliation, monsieur Nangato Simango, na mukuse pour tout ça, réconciliation à mon père envers Nzambe naye. On a coûté ça obligatoire. Qu'on réconcilie dans Nzambe za likambo chaque jour. Mais qu'on crée kamingi habitude que bébé si au réparer, au bébé si au réparer. Oh la chair est faible. Ils ont déjà excuse. Wana mabe. Po oya koma kana Nzambe déjà za ka mieux averti ko le kamuto ebi Nzambe te. Tant no baki mosala Nzambe samba makasi ko le neti soda po soda ebi loi. So kwa ina mbebe za volonté moko ayebi. Ndeko nanga basala Nzambe mingi ozomona lelo. Ko landa gloire lokumu na makambo osala te. Na suko kama pasi ba okende kundima te. Vie ezali ko l'examen d'état. L'école c'est ça ici l'examen à tout moment na baba le français ne pas que ba mi ba lauréat école muso komona ezanga baba nzo ki bombi batamaile makasi ya au moins na vie vraie église motema baby ça tout me motema za perdite ya au moins ni keba na musala nzamba lingi gloire keba na musala nzamba lingi masolo mbongo mingi na munoko risque te bato bongo la mitema mabonza e utaka na bato nzamba cheli yo limite vie na yo e ko ratete so komona musala nzamba muke mbongo faux abando teka ministère yango moni ba koti si ba partenaire ami yibi ba koti ba simbongo ba yibite lokola sombele jeep apesi mbongo ba tol asungi église ba braquer partenaire privé ba pesi kiti ya liboso état d'âme ba yibite kota so limbongo ba yibite lokola pesi zo poste munene ya munene oya pire na voie normal mais ba pesi poste exact lokola zanga mbongo yo ba bomba yeka na intercession abimaka so église ici lokola mtauti ne bali menga ni esili tozaki na chaudière on ba so kosa na ba no polele omoni tala batu bazo sibir mabe pa nzamba zo mona ba défaut nyonso yo ko luka lokumu tena nzela nzambe za risque tika nzamba memo lokwa mona muke même likama miracle yo ko pona patron bika mabungisi ne mutu moka kisengi combien va passer ba sali ba mbeba likolo ya lokumu l'église comment passer rover la titre ozana prophétie mboko so ko beta ba bureau kwa ministère ko tika ba document yo nde ba ko luka yo na place be luka bato to silisi makama nzambe pepele koye banane ko misi jamandia oya pesi mabonza munene bozo za numéro na téléphone po benga na kubatama omoni nzambe ayibiso sunga bona bote tango ko cha mbamba cha ki susi na mwasi kutabite sunga ka bango ngo or namo ya mutu ngo pesi na église abanga ka nzambe a partir no bilela la mosala nzambe kenda sa mozole la individu amoni nzambe na pepele bo sambwi sikolo mukilibino nikola mandia tane ba misi no mitakali na likola lokoso na bino. Merci pasteur. Non, je ne vais pas parler mon frère. Comme la souka. Parce que là, je ma Bible na kimoibi. Après, bon, tenga msi batu l'église. Yeba kolom ki la tika nona nefu balanda moko. Mais bino bo boite bi bale bo bengani 98. Amandia. Merci pasteur puisque to comme la souka, to sala kane to sala ka, on peut savoir seulement dash moko ya moto kanga pour na ko suki ça, nga déjà na kangi que FM toli a pété ils allaient pour na ba malade pour na ba bazaina ba question pour na ba souci yango mais bon ça déjà adage mais avant yango to zoma biscuit na ndo salaka pour appeler la bande comment numéro de téléphone na yo pour na bato ba numéro de téléphone déjà ba yebi numéro de téléphone za nango plus 243 84 75 18 112 tu sais rabino que awa neto lo bakayo yebi nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Voilà. Si quoi le problème est ça que on a autres paquets au moins na vie bande sous numéro pour bande ko ba kanga plus 243 84 75 18 112 parce que ça va bien bozo assistant na hôtel pour comme allô passer à occupé tengamo na ça va jamais occupé donc nanga hôpital jamais boya ba malade so mon hôpital boya malade c'est que fait zangi qui subir ça faux docteur hôpital atamuta eli boma kotala ndenge simba qui cité talioté aina fièvre quoi batunyo so beta itonga bika zonga fulu on comprend ça très bien ba passer à lelo ba comment pour na bandimi non ba no frère l'église est belle comme le quoi musique so koti na kwit zonga eza place ba dringité kota na mini aba tantaka passer te kindumbe za wate or yo moko na nozote ba lokota wapi nazo ba no clair ndeko nanga be église belé nazo ba no clair e fungwami pona koteba to ba kota lola te pona kokota na ba vie privée bato pona ko critiquer ba vie comment umelo zakaka pa na bino est-ce que kipe yo nana ko linga fanda shebango o mona ka kondengo za na ashibo bonga te pona nini yo bonga koma nete so comprendre yo za monter yo bongi pona biso bandimi comment ko tshela mabonzela nga pona pesi 1000 francs zo 1000 fois 100 et ko sala combien alors esungi ndeko nanga nalo ba no ponele tala botike loko et comme église comme iso ko keso ko place à soni so ko zaki mabonza bazo ridiculation na miso bato non comment on peut ça valeur na bato pesi ba dollar
kolom kila loba ngota tellement kana cher na batutu mutapesi malonga mama oyo na teso ça comprendre le loté. Merci pasteur en tout cas puisque tu comme na souka vraiment moi adage moya mukusi kaka ya mukie pour ese pesa pour déjà attention ce matin ndenga mabete ke tozo kosa matro soki pona kopesa l'église biso nyoso to pesa so mondi mabi passer nanga na kobonga ndenge ni oko kipe mukilité landa lola o ze biloko passager non ndeko nanga na opesa conseil toyoka baninga pasi Congo pe bonga eza satana nzambe te nzamba sa kokisa tout ngana au photo za na modi prochain nga fona za na souci ya carte électeur lokola yo kotonda nanga ese prisanga te pe olalinza na beta to lokomo ya za goy faux il faut ça que na tondi na tuna ninye sela ka pola lanzala to ko ndenge ni fona lukana sala tuna peso kopo goza ta sans fra ta mingi te na sentir ke bolienga pe na lié eloko ani mukolo ya na Congo to développer ça français ya français na anglais bomi Congo likola batu bazali boso borgeye batei borgeye bato mboka borgeye et c'est que le fond de ça concurrence yaka ce concurrence yé rivalité yaka muto bongisa zalaka te yako mutu to so qui peut ka vendre na ye na banana na ye. Voilà, merci Tosuke Wapona Lelo, merci na pasteur John Azali en tout cas na disposition na bino FM Toli Apete et kozonga liso sur lobby na numéro sika toujours avec le pasteur John. Merci na équipe Mobimba o esungu biso pona kosala émission à Lelo de to kabwali na espoir ya kokota na bino très prochainement toujours na cadre ya FM Toli Apete.